Tout ça n'a passé na biso moko na fille du Sud. Pasteur Vincent. N'évitez ce que vous voyez. Ngai mutu na memiye na futibiye na mwasi na bana. Na tige na fille du Sud. Na longoli passer la saki na fille du Sud. Na tieye responsable ya fille du Sud. Na lukinda kuna fille du Sud na pesi garantie. Na kamatina mwasi na bana na tieye. Na bandi ko futa salle pendant 3 ans. Mutuane lelo atelemi na fille du Sud. Aluki ba combattant. Ngai na komi combattant. Ya za ko labo alingi ko bundela mboka te. Toki tana ndeko ne toke no violer bana na ye. À quelle église, basu bakiti, basu biloko nyonso église, oito chaki pasteur wan. Donc vous comprenez le niveau ya diable. Ça dit que monde mobimba tout le monde s'étonne que ah non il fait. Neno ko sel la bolam azongi sel yo bolam. Pe akomi passer ndenge nini? Ngai mutu na commissaire passer Yesu Kristo te. Ya kono ba Yesu Kristo te. Lero ya salaki mukambi na échanger place basalaki alongwe basalaki 5 tout ba serviteur. Ngai na ye na bité atabuza ebele alo na suye yo yaka alo na cho mukambi yo yaka fukama na ba mususu ba leli papa ayibi kuteyete ndeko moku to abima kenda ke papa ozo cha muto ayibi kuteyete asaka prédicateur te peso ka telemi matia malonga pesa te na lobi mbo to la kisaye kaka ah loboko esokoli yo babo kele ka musoite ngai na fandi zamba kubunjela ngai pona nini ebisaka bino toujours makamona lobaka ngona sali banda mboka te na lobaka ngwa na Congo démocratique ke ngana saka politicien te na za PPRD te koyebana na mukunza mboka lingo okomi politicien te musala ngana so sana koyebana na mutu nyonso na koyebana na Kimbuta na koyebana na burgomestre musala na niveau ngana komi na yango ozala ataka bila akei president akoya akoluka ngai akoluka ngai ata president wana akei oya akoya akoluka ngai musala ndenge tozo sala boy mukuzini na akobenga yote ou bien pona bima passer ya bien il faut na finga kabila na ko sala ngwata mukolo moko te ko sala ngote église Bible zoba que soyez soumis aux autorités établies. Celui qui s'oppose papa mukando anesana funa no Romain funa no Romain 13. Parfois église basali koko sa bandimi lokola batanga que pe Bible te tanga na Romain 13. Que toute personne soit soumise aux autorités supérieures, car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu. Que toute personne soit soumise aux autorités supérieures. Car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu. Parce que Ezelina mon côté oyaye sans que Zambé ajaye. Ngamutu na chaka bilete. Amen. Lokola ngape mutu na chayete, ngape mutu na kolongole yete. Ah. Mutu na kolongole yete. Yoka.
soki bozozela keveka kolongola Kabila na koko Yesu akotaka na makambo ya politique te. Bien dit. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Bato bakolongola Kabila ezayi DPS, ezayi MRC, ezayi évêque te. Amen. Ce n'est plus l'église. Botika ngai calme. Bien dit. Ngai calme. Tanga papa. Et les autorités qui existent ont été instituées de Dieu. Voilà. Bazuru bake bakunzi. Oyi bozo muna wana zambe mutu achaka bango. Ata usali vote. Soki zamba lingi mutu analekete. Akolekete. Continuez papa. C'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre que Dieu a établi. C'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre que Dieu a établi. Celui qui s'oppose à l'autorité. Papa, Pasteur Koutino a été en prison. Les lois invalides. Nana keneke pa na ye. Nana tanga su komo na ye. Azate. Luku sa kufina Lubumbashi. Combattant nini. Nana yeba que même famille bana luku sa basa kwa. Bande ko. Ngai eloko nini ngana kosala. Ngana kosala nini. Les lois, église ndé komi kolongo la bakonzi ezali so ba parti politique te. Mutema mabe yandegeni. Quelle ignorance. Mutema mabe yandegeni. Nyoswan kaka po eveka mati. To sala ni, to sala mouvement ya boy. Bien aimé. Je ne sais pas. Ngana za catholique te. Ngana za église de réveil. Les ba catholique baso ki mbongo ya senkwao. Basali saba ba dialogue. Hein? Dialogue. Ba dialogue. Baluka ki ba passer te. C'est baso ki mbongo na bango baseli makambo na bango. Kaka wo ndeshi ko ba passer bakota. Papa. Vraiment. Ya marche bakota ya mbongo binubolia. Bolande nani. Communiquer oyo ba pasteur ba pesi. Bino nyonso bosala kotuna. Veillez kozala to kozala te. Kimbuta sur mesure veillez et kozala te. Na banze zaboy. Na église nyos. Ba leader église réveille to kota to. Il faut tout fixer ba na nzambe ke veiller et kozala. Et ça jour sacré pour na biso. To komi nzambe ndenga bateli biso. Pe to dédier mbule soya na maboko na nzambe. Menga na zoto na bino. Puisque ceux qui babimisi communiquer wan ezolo balikambo ya veiller. Pas même allusion na catholique, pas même allusion na pouvoir. Veiller na 0 heure, marche na 10 heures. Likambo ya veiller ya butu. Et quoi qui ça marche à 10 heures na tegenengeni. Quel mutema be? Pe communiquer wan nga mutu natanga kyamte. Mais olati sangai sikoyi nyonso ya mukili mutema mabe congolais na koyebisa bino boy eveka uti awote. Amen. Eveka uti musika. Alléluia. Ngai na kosala musala ya kotangisa makila te. Ce n'est pas ça la mission de l'église. Mission de l'église, c'est à kutangisa makila te. Amen.
Ce qui m'a dit que ça, il y a une mission d'église des gens qui s'engage que lui. Mais il y a une mission, et c'est lié à quoi évangéliser. Et l'autre, ils ont tamboulé bien, dans Fukamina, c'est dans Sambeli. Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Qu'il prie. C'est ça la Bible. Na même pas la prière, na Sambeli. Botika komo na ngai. Pona kosukisa. Elise bayambiye na mwasi ya Sunemi. Atongeli endako. Mwasi azolambele ye butu moyo. Un jour Elise a bengi ke azalubi ya kanana. Toko sala nini pona mwasi oyo. Azozika makolo pona biso. Kobimisa bambongo na ye. Ko sala makambo ya minene pona tina biso. En tout cas cadeau toko peseye. Nazo yebisa roi. Ba considérer ka yeba déranger ka yete. Lera bengi mwasi. Alima mayaka. Nazo décision. Nazo yebisa roi ya mboka na bino. Ba déranger ka yote. Alima papa atika. Roi ayebi ngai. Alima yebani na roi. Tala cadeau munen. Elisa linga gape sama sasunem. Ya azala considérer et pas ya mukonzi mboka. Alima tena yeba na kana mukonzi mboka. Leso tuna bino. Élisée, prophète de Dieu. A kosenga faveur et pas ya roi na moment yebani na roi te. Vraiment. Les États-Unis, la Maison Blanche, ce sont des pasteurs. Quel mouté m'a bien congolais? Et pas y a ministre, soit en France, soit en Nine. N'a quoi autant de fois. N'a pas na cadre ya musala na ngai. N'a kayi meeting ya PPRDT. Les léopards ba beta ba ye. Ba pesi ka ba ngomitu kote. Ba pesa ki ba. Nena pesi ka ba ngomitu. Gouverner. Siko ba ko mba kolabo. Bazangu na cadre ya musala na bango. Mukunza ba protestant ba utiko tche mikolo. Ba pese jeep, ba pese na mbongo, na enveloppe ya kaki, ba pese ye. Nena lobby. Ata. Soki ba pese ngai mukile kufiti. Mais nanu ba pese ngai yango te. Je dis au nom du Seigneur. Nana zana mutuka ya pouvoir te. Na zana ndako ya pouvoir te. Biloko na lobakangu libanda mboka te awa na wa na sana loko na bango te ba pesi ngai na sana ndako ya pouvoir te bande kuna ngane sombio zambe muto pamuri ngai na sana mutu ka moko te ke pouvoir a pesi ngai na lobakangu apolele lelo to bani makambo ni sanso sino baki apolele. Vous pensez que vous pouvez pas de renaissance? Mais pourquoi si vous avez un bien aimé, je vous dis ceci. Dans la vie, il faut que vous ayez Amen. Ce qui est la vie, beaucoup de gens qui ont et ça, il est côté. Bato so la ka moko ya mabe. Nyonso bolamu muto asali. Ezoke na zero. Boza méchant. Zamba ko songi sele yoka ko sala ka ba. Amen. Mukile suka wote. Même mwana wana na yebseke obebi sivina yo. Obebi sivina yo. Pona nini? Ngai mutu na sale loko zali. Naya ngafi pona ko conclure. Nana sele mutu bola mo son silinga bola mute. Azala kate. Nazana mwana moko na balela ye. Na bokoli ye. Kaba leka kana digital. Bana boti wane sajiri kenga mutu na baleli ye mwasa boti bana wane. So gani kina nini wane afinga kanga mikolo nyonso. Jérémie a lobi na Bible. Kono na seli bango nini? Memba oba liya kilipa na ngai.
Donc, bien aimé dans le Seigneur, ake koluka ba combattant, tout le vite totikeli e nyonso, tous les pasteurs bafuka minase, balobi loba zamba akufa, mais s'il y a un Dieu vivant, akatelikam. Amen. Tokolo ba meni à pied. Amen.